Éternel Dieu des armées, papa, nakumisi yo, oza Nzambe. Moment oyo, Éternel, toye kosangana awa, osangisi biso, opesi biso opportunité mpo ete tosangana, tokumisi yo. Merci Seigneur Dieu. Kasi okati nga nini te? Aoseka nini? Osambeli te, okamata miso, ozaka koseka, bana kotala, otali so poti otika te, yaya. Oyo okangi miso, okangi miso te. Nanga takangi miso te, ya nokanga ndeni yo okonzi na likolo boye pena ya yo moko, patron ya Nzambe. Leka Yesu. Boni boye ko? Likolo kozoza na kati ya prière. Pasteur aza awa. Tosambela, ozolia. Nayebi ya liboso. Mais ozali momoni topapete, nazocomprendre eloko te. Yo totia likolo, tosambela, siti azoseka, tosala bapolitike, azosali moma nini, nayeba te. Nde babaka yali fin du monde. Mama esengo. Nde babake yali ntango pape ya Nzambe te, nde babake Satan nde azosala, azokombattre bato. Ezali momo totraverse mpona yebi te, po tolobela yango. Tala, kocritiquer likolo na likolo ya likolo te. Moni baposition mosusu esengaka kovanda yango mpona kocalculer makambo bien. Trop spirituel. Oui, c'est trop spirituel. Toza na moment moko ya mabe, makambo nyonso il faut koma calculer, il faut pas kosala makambo mai mai. Est ce que nazokosa? Nazoloba makambo ya solo. Soki mai to mosusu bakosopa mai, elingi na mabele elingi. Voilà, po mai yango efosala nini? Kozwa yango, komela. Ok. Tosambela nini? Eloko tosambela. Likambo tozosambelela ezali problème ke mokili ebebi, makambo ebebi. Banda balobaki ko banda. Obandeli, makambo ebebi mpenza. Po bapasteur bakea. Bapasteur balobi likambo ya corona boye, balimwe mbala moko. Bango nde bakangaki église ya babandimi. Soki nayebi te, ya soki boza makambo. Balimwe mbala moko. Ezalaki inquiétude ya bato oyo bazotuna ngai, baopose nga question. Yango ngai na ngai topartage na bino, mpo nga na pasteur oyo nakoki jamais kolimwa, parce que j'ai confiance en mon Dieu. Nga na opesa Pasteur ya boye. 1 mètre. Mai, mela mai. Nazoloba boye, yaya, pasteur nini ozoloba? Bapasteur bazosenga dîme na offrande na confinement, bato bazokende misala te. Basenga te pourquoi? Basenga te pourquoi? Sena napesa bino verset elobi te, po soki tokende na verset, tokende mosika. Na confinement. Yes, verset wana elobeli likambo ya confinement. Soki bato bapasteur bakoti na ndako, bazonini te, bango baliaka, balielaka nde na mosala wana, bakosala ndenge. Comme ça tosala. Bible elobi: celui qui travaille au tellement mange au. Hotel nde biso. Te, nga na lotya so ya na tini na. Nazoloba atukanga kwa mort. Corona kanda ya Nzambe. Pasteur akoki kostopper corona te, nganga akoki te, kanda ya Nzambe. Eza kanda ya Nzambe te, eza bango moko na misala na bango ya mabe, bango moko na misala na bango mabe. Donc bapasteur nyonso, yaya. Baaméricain, bachinois, bato ya bascience occulte, ya bamisala butu, bacréer virus wana. C'est satanique, c'est diabolique. Mama Pasteur abiki mpo na ye, moment oyo ezali diabolique, ezali bachinois, baaméricain. Apona mpo na yo, moment oyo totravaille ezali moment ya Bon, mpo na nga vraiment eza moment nakozala ntango mosusu na nsima bapasteur. Peut-être eya moment akose repentir, mais ntango mama azoloba, mama pasteur, ntango azoloba ke Pardon, tala, omoni obanda okotanga ngai, naocomprendre, otyanga doute banda kala. Tala, omoni na moment oyo makambo, tala Bible, tosimba ngo na mutu makasi. Bato bapekisi biso Bible, babi toteya nanu to tovanda boye te. Nakozongo mpe nalanda mibeko ya leta na tiango pembeni mpe nakokotelema. Okokanga te, omoni ndenge ozala, okokanga te, okokanga te. En tant que mama pasteur, okokanga te, mpo so natelemi ma nazwi autorité na nga nde nazalaka. Tala, mataka na chaire, yo okokanga te. Jaz, okokanga te, okotanga te pembeni, okotanga te pembeni. Obabino pesa point de vue na yo na prière. Mutaka position mo batuna position yo, bamama oyo yali moma nini? Lobaka eloko moko wapuye, mama pasteur, ozali moma nini? Elilingi ya pambe. Difficile. Ye Eza moment difficile parce que bato ya kisi bakoti na bapasteur ndako. Pasta azwa su mbongo ya mbonza te, biso moye tokosomba te biloko. Pasta nini azwa mbongo ya mbonza te? Kosinza totikala no yetali koyeba te yo mama oza mama nini. Ngai vanda Nzambe yaya. Omoyoki mama pasteur ndenge azo prêcher wana, azoyeba prédication azo prêcher te. Eza kanda ya Nzambe. Po soki ezalaki bato ya molili bakoti babimisi corona oyo, bapasteur balingaki batelemela bastope corona oyo. Na bapasteur bakomi dit amen. Je suis là. Il y a pas la prédication. Ça se fait. Bapozo question po question réponse na yo. Nakoyemba nzembo ya Frère Fally. Soki net exemple bapose yo question po question na yo esimba, il faut tia mama pasteur. Soki otie mama pasteur te, oyoka bien te. Na ndenge moko nalobaki na ye. Basio bakota mpe nomoni te baza babi basali na Nzambe, ata nde Bible elobaki omoni autorité nokozwa omozomona ko autorité mo démoniaque okoeza Nzambe te, omoni te ezali bona. Ozolanga démoniaque. Mama pasteur ndenge na bureau. Tala, tala lokolo ya mama pasteur. Aza na office na ye. Cynthia, tobanga tout d'abord respect ezala. Azali moto alingi mosika, ye kuta ye kotala biso, ye kuta ye koteya biso. Ata nde tozoloba na babiso, tomoni bango te, mais ye quand même aye azwi risque, atambo tambo tambo oyo ntango akozwa kutana maladi na nzela, atali yango te. Respect ezala. Nga na koloba, bomoni moment oyo tozala concentré, eza moment to tokamata nde tokamatana te, ali moment ya réflexion. Moto azonga na kati na ye, omoni toyeba olie tolekisa bamakambo epamba bazanga te, toyeba yali moment nini oyo totraverse, yali moment ke moko na moko aza conscience ndenge bana ya Israele bandaki bayeba ata amoni malédiction ekotaki na kati na bango na justice, bamizongaki na kati na bango, balukaki elongi ya Nzambe mpe Nzambe arépondaki bango. Mais ya oyo tozomona te, baconflit ekomi, tozofinga, et puis bato mosusu bazokufa, maladi oyo corona ezoboma bato, mais bato mosusu baza kos'amuser, bamosusu bakomisi yango lokola ya matolo, bamosusu bakomisi yango lokola ngunda, bamosusu bakomisi yango eloko moko ya mensonge, tozoyeba te. Mama pasteur. Yango nga nalobaki, soki confinement kaka esili, lockdown oyo esili, yo kozala mama diaconesse l'église. Yoka, yoka. Mwana mwasi oyo, Nzambe apambola ye, azali ya kopambwama, mpo maloba ebimaka na monoko na ye ezalaka maloba ya kotombola, ezalaka maloba ya kokitisa te. Moto ya boye, mama, omoni lipamboli na yo kozala pembeni ya bakokweyisa ye lipamboli makasi. Seke église yango topriya biso nyonso to kaka ye moto ayaka na église wana, mama diaconesse? Yo ozotyanga na mtembe awa, okeye na église nani? Mpona botyanga te pièce. Balobi boye loki, yoka, balobi boye lockdown, everything lockdown, dîme lockdown, offrande lockdown. Siko bino bosenga kwani bo yo mama pasteur, ngai mondimi akosenga na yo mama pasteur, nanga mondimi, Nzambe ajuge biso. Tokomi na suka, mama pasteur. Bafana la. Bozela, nga nalingi nakende, nalingi nakende, pardon. Namoni naye kotya neti désordre, nga nalingi na ngai te, nalingi na ngai te ke famille na bino etikala désordre. Naye kotala ya na bino, nayaki kotala mpe bino te, nacomprendre mpe ndenge abengi bino te, mais lokola boye bobénéficie quand même na quelque chose isini, bobénéficie na likambo moko. Yango wana. Voilà, ok, ça va. Nga na te, yes, yango wana bino mpe bozala reconnaissant ya boyebake motu oyo alongweki. Nafutaki Taxify, nafuti Taxify, ememi nga ti awa. Il faut nazonga na Taxify, il faut boyebake mama aza na besoin mpe ta mosu mwa fufu ekota na ndako nyonso. Nga na kosenga bino te, mais reconnaissance kaka bino bopesanga. Bafana lo. Chips yango ozwata ndambo. Omoni boye. Soki lockdown esili, na memona na bwataka emeshe te yanga tolobi. Nayoka nzala, nazoka nzala makasi. Mama na ngai, tala bato oyo. Nga mpenza nalongwe mosika na ye. Nzambe, mission yango échoué. Nzambe na nga, naza na Nzambe. Bazela, bayebi te. Mama, yaka, yo ya mokolo, yaka, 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 yaka. Mama, oyebi yo, nza na biso loo moko. Naye epa na bino bosabote ngai. Honore nga te, honore nga te, ofini nga na suka. Obina mpe nga mpesa respect. Oyebi na ngai nayebisa yo eloko moko na ngai natya diaconesse. Ntango ngai tosilisa baleki no balingai bakende na ngai nayebisa yo eloko David Mobanga alobi azo sponsoriser église na ngai. Eh, akopesa instrument. Yoyebi ke David oyebi ye, oyebi ye, les sauvages. Donc ayebi ye mama mama na ngai. Est-ce que pona longoka ngai na bino vérité nde kolongola ngai mpona rate bénédiction oyo David manga obanda kati église ngai mpona bénédiction eza na famille monene. Yeba ke David Mobanga azopesa instrument na église, azo sponsoriser na babiloko tout tout et puis azopesa fond moko ngai ngai kozala diaconesse na ngai mpo tozala bamama so tokoti bapapa ekobebisa. Olongoli ngai to nazali. Ah, nalongoli mais so nalongola yo. Nga na obengela ndenge na mwa ngai na David Mobanga na besika de sauvage ezali na yebi esika restaurant ezali nga mona zata. Ah, nde akopesa yo. Akopesa nga mama ngai mikosa nzambe na droite. Toboluka bato asala nzambe na droite. Ngosomba ngai. David Mobanga na osala pe te, oza pe diaconesse te. Mama osambisaka. Eh, osala pe te. Eh, David Mobanga patron asalisa nga osala Ayebi biso nzoto la pona yo moko te. Yo ko tozala kate bongo nzoto sozwaki déjà. Peut-être apesa biso. Apesa bino te. Apesaki biso. Apesa ngai pe te. Omoni siko. Osengaka bapesa mikolo ba Apesa ngai kasi pardon, apesa ngai na Mama nzala. bana bana kana na kango loba.